makambo nyonso tu ya keina keila makamba niki ndenge bimaka nde bafutaka yo mbongo wana oye bafucho lisusu mbongo bafucho lisusu mama makambo ya keila na keina tosi tolemba na biso bawange bafinga bango su bana wana te bafinga bango lisusu niki te po bana na bavai na bango na ndako na bango batumoli yo te bafingi yo te biso na miniti oyo na kilelo boye sara na kilelo na miniti oyo kande biso tozotala kalandi elinge baluka toa na 2024 tokoma na 2025 po falia beta na Stade de France yaya bafuti yo sara bafuti yo mbongo po salir fali po fingisa fali bafuti yo mbongo makambo eleka eseleka tokozongela yango te tokokota yango mpe te po yo liaka mbongo po sali efali bafuti yo lisu mbongo motunaka na otuna sara bafuti yo lisu mbongo po vanda na kiti na yo ozongela lisusu makambo ya keila na keina bana ya fali bafuti yo lisu mbongo antuka bawario makambo wana etali biso te tokota te wana eza ke bafuti sara mbongo po asalir kombo ya fali pola ya bato bakoyoka babanda kofinga lisusu fali bien sur obetama ozoba tortir onyokoma kuna na prison obima oshangea langage me oyebi kombe de fois fali afingama na makambo wana oyebi combien de fois nana ketchup afingama oyebi combien de fois bana ya fali bana ya nana bafingama likolo na yo don oye lisusu lisusu bana oyo banasuki obaba banasuki kofinga bango otia biso na badistraction oke biso oyo toza na biso ya promotion ya Stade de France oye siko pia biso bawario otia biso na distraction ozalaka ndoki sara oza ndoki sara na tuni ozalaka ndoki epa fali tolingi na biso te toboyi toboyi mpenza omatokita baza bana ya fali kelke so ya mafinga kelke so ya bavoice kelke so ya makambo olobaki toa nango balobaki toa nango bezwin te tan tozalaka nango bezwin seleka